Yango na bilili ezwami chef donc nzela yango babongisa pa ba chinois oyo nzela tokotelaka nga aza likolo ya moto na likolo ya moto Serge nda akumba tokende maleme maleme parce que nzela basala yango sika moni ba chinois bango liboso na engin na bango tracteur mpe yango na liboso voilà biso mpe totelemi mwa mokie tracteur yango wana ezobongisa nzela omoni nzela kitoko bien la donc ekei ti juste na na pont oyo biso tokendaka kotraverse wana oyo olingaka tobongisa toyebi mpe te totalela bango soki bakobongisa yango ekozala susu kitoko donc nzela basala bango lokola bapose bapoto na bango ya courant nzela oyo ekomi kitoko yango wana serge pusana biso mpe tozolandaka malema po moye toleka eza te tracteur ekangi vraiment biso mpe tozolanda na papa madimba Donc eza lokola pai na biso, mai na biso. Tobandi awa. Mai na biso. Oyo mai yango tobandi kokatisa. Donc moto akokanga biso mai. Na ba mama. Donc mai na biso ebandi awa. Ah, les petits. Boye te coutumier. Bongo. Tobandi awa te. Tobandi awa. Mama lata na oli papa. Oh. Mputa sans. Eh. Ngai nazo signer etake ya droit. Noko asine nga pe eh, nazo signer. Kimia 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 eloko moko pe adire pe eza pe te. Po mabele yango tosamba yango na mutu pe te. Eh, pasa pe azali awa ayebi ndenge mabele yango pe ezaleli. Mputa sans. Yango te. Nga kaka tiaka mingi te. Nga kaka da da. Nateki parti na ngai oyo ngai nasalelaka na ngai hmm. ako parti wana eza parti na yo oyo osalelaka hmm, oyo eza kuka kenza Daniel nateki place na ngai nasalelaka bon Awa omoni biloko tolobaki fo totalaka ndenge tala mai ndenge elalisi matiti lisusu matiti bakati me oyo ekomi nango nzela mai ya lo ezolekelaka yango tolobaki fo tomonaka force ya mai eza ndenge nini banzete mpe ndenge olobaki totikaka voilà banzete yango na se Ba nzete yango na se ya mayi, ba nzete na biso totiki. Nzete yango na se ya na kati mayi ya l'eau. Awa toza kaka na perce, perce na biso yango emati boye nini yango omoni tokati donc ntango matiti ekokauka eh, bakolongola bakosoigne banzete ya mbila oyo nyonso tu ndeko amisi akosoigne yango ntango tokolinga tolona tokobenda 5 mètre na biso boye na kati totrace ndenge oza na mposa tozwa 100 sur 100 donc nini eza ya kokata nde tufuma eza kaka banzete ya mbila parce que banzete ya mbila eleki ebele j'espère que yango ozomona environnement oyo tozali déjà na perce mais sikoyo na ndenge ya likolo 100 mètre na biso esukeli awa 100 mètre na biso esukeli mena awa soki ozwi kobanda kuna na se ti kote tozali na ba 110 donc kuna mpe na se totiki mwa angle moko boya mokie emeka kotikala lokola mwa esobe pour ke ebomba concession donc yango wana yemba.